Maintenant lobi na yo boyi. C'est le aya maison mère. Aya na nso ta président na biso ya Rwanda Kagame. Bato maintenant rester Kagame mais ayo ça teste pas wera à l'époque. C'est le aya na nso ta président Kagame à Rwanda. Akoma pita bodo. C'est le yo na Ferré. C'est le yo Ferré l'idée la coste. Wana les associations ya bato babanga Aigle Fali. Vous comprenez donc c'est ma collègue babangi. Na lobi na yo les associations ya bano babanga Fali. Banana mikie babanga Fali makasi. Ko fali na songa za likolo. Omoni soki oye bisanga ke mwana na otu tanga kombo wakoma porte parole ba musicien. Mwana na mikie ya dimi. Pecho tangi seleo. Mwana na solo la kangami na mwana na mususu. Wa wanga na ngingi, mwana wanga na ngingi nani? Mwana na Ferregola. Bonjour et bonsoir. Ça dépend Yangonga Bozolanda biso partout dans le monde. C'est M les serviteurs Papa Talon Mafionto autre m'a dit Mafiontologie. Donc on a plateau toye baki nazanga mokote naza naboko sobolumbu botaka bakisaka abe dashu oyo tozo sala na analyse yande kona biso c'est Léo Scram oyo toye baki azalaki anayi ko collaborer nande kona ye Ferregola babeta penzembo oyo isimba lelo oyo azali susu na Ferregola te akomi na ye na ndeko na biso Didier Lacoste. Donc toyebi te eza pona nini babebani lisusu na Ferregola to bazana bango kaka. Donc tokosenga na Roger Fongola biso to beta masolo na bokoso. Bonjour bokoso. Bonjour Papa Talon. Boni Pepele. Lelo oyo to monaki ndeko na biso c'est Léo bazalaki bien na Ferregola bazalaki collaborer babetaki chant isimba ki otiki ngambo nzemba papa yo toyeba ke elie Ferré elie c'est Léo elie Ferregola mais lelo oyo toza surpris bazali susu ensemble été donc c'est Léo akomi na ye pa ya Didier Lacoste okolo banini. Ouais Papa Talon na landio mais nauti koyoka utolo bakomba bana mo mibala. Utotanga komba ba petit mo mibala tout de suite. Ferregola na Didier Lacoste. Do bana wana c'est Léo na Ferré. Bana wana na ibisayo les associations moko boye ya bato babanga toujours Fali. Yango na pesi Dicap la merveille mbote place aza Fali Poupa. Aigle, yanana ketchup, bokila lokondo, yeo bokoso boyela bolumbu botaka eteko ibodo sunda mabe dashu. Na pesio mbote Fali Poupa Dicap la merveille. Association bana wana bana mikie. Muni bana otangi nga ba kombo wana, otangi kombo ya mwana na Seleo na Ferré. Seleo Ferré la Didier Lacoste. Wana les associations ya bato babanga ka Aigle Fali. Vous comprenez donc? Ça va collègue babangi. Na lobi na yo les associations ya bano babanga ka Fali. Banana mikie babanga Fali makasi pour Fali na songa za likolo omoni soki oye bisanga ke mwana na otu tanga kombo wakoma porte parole ba musicien mwana na mukie ya dimi pecho tangi seleo mwana na solo la kangami na mwana na mususu wa wanga na ngingi mwana wanga na ngingi nani Ferregola mwana na Ferregola so moni basala association wana donc eza association bato babanga Fali maintenant oyi sabino mwana na seleo komi na suka au komi na suka c'est le komi na suka bana poto bo comprendre que c'est Léo a comme un problème à mutu au comme un problème mental on se comprend c'est le se comprendre sur rien et ça ndenge na yi c'est le azalana Aigle bana poto bo ibidolo azalana Aigle azalana Fali mutafula e Fali on se comprend mutafula c'est le Fali premier album na yi nsembo tsawa na ya Didi Kinwani mutapanzante ke koleka Fali azati pepe c'est moi ligne bana poto bo comprendre que c'est Léo akoma na ye mutu alukaka makambo mais so ko baga esengaka faza na mutu aluka makambo à l'époque suka nga bengaka église ala pembeni e po bunda bitumba aye ko luka lisu makambo mwana wana nani mwana na c'est Léo bana poto bo comprendre que c'est Léo akoma faible aluki lisu makambo akokanga mana mwana na tolo ba tout à l'heure mwana wanga na ngingi pecho mukio wanga na ngingi akanga misuna mwana na Ferré poka bunda bitumba wana c'est Léo bana poto lelo comme isu pas la coste on comprend donc c'est que luki su makamba kimimba on pas nani pas la coste
donc sele yo akoka obunda bitumba ye moko te vi na ye mobimba boyebisanga banda sele oyo bando bimisa badiske na Congo esemba nzembo ye moko premier disque ya sele yo ntongo ayembi premier chant na ye ayembaki abengaki toujours aigle Fally Ipupa Dicap la merveille abengaki ye ototanazi tika monganga maladi ekotinga na ndoto fota kinwani o comprendre akenda benga mama Fally epesa makambo po mona ke sele oza faible deuxième album na ye atali akepa mwana na za na ngingi wa wanga na ngingi akepa mwana wana bayembi abeti so album akeluka la coste donc c'est que c'est le hasard na force na yemokoti on se comprend c'est le hasard na force na yemokoti et puis c'est le osa péré au kamusanga c'est le osa guerrier na maison mère mais c'est le qui a perdu la tête c'est que ça guerrier non c'est le qui a perdu la tête au baby mutu mambo na zolo boyo a risque mbeti na Londres soleil a risque mbeti on comprend abenga inga ibisenga makamboyo Platini ki mbeti na Londres soleil abenga inga ibisenga pe makamboyo botala muto c'est le est-ce que c'est le muto baby to so comprendre tazo nga kota fulu toni nyo seza ko sila on se comprend comment se fait-il le luka makambo simanango faut benda aigle ya côté là on se comprend comment le c'est le na pour mutu à l'époque na songisi subatu na moi idéologie ngo ba comprendre bien que c'est le mutu za robeba par rapport à l'époque tango basalaki na tango yaki ko lela pas Fally ala ki sense là on comprend a ko lela pas Fally ala ki sense là Fally PC makambo la ki sense là tala nzele ya kabo rumbe ala kabo yo uti na animation mais po esimba na rumba tokebo akomo coacher makambo etambola ki bien yo salaka ke soki il fallait ba PC car muninga bisake bon ça va na tenter hein mutuka nga fena sana ngo ba kuksi moko boye yelo kwa linga sala car wana clip Fally lo kwa ba ka ke na sana ba kuksi sana mutuka na lo kwa yeza envier péré akoma kwa envier biloko batu et PC keto à l'époque aleka na TV ye mwana na sele yo aleka na TV aloba n'importe quoi pour na kombo aigle. Mais aigle les gars na TV batune makambo ayebi ne makambo te pour mon est-ce que c'est le yo bagage a comme na problème mental so pourquoi pas que c'est le hasard faible to bo soleil makambo karo on attend ozo senga le gros envier ozo senga Fally mutuka média sala ki on te mais yaki mambango aleka na média bana tout yakini ba monango aloba makambo na média so to ba yeko yamba aigle na plateau batune makambo na Fally ebina ngote. On se comprend. Donc, c'est le royaume ça sans fier. À ça qu'on fier. On se comprend. À ça péré, à ça qu'on fier. C'est le. Au moins yo aussi la loi silicoti. Wa kana ngala po wera sona pesa ko pouvoir. Mais le logo mana kede. Oh. À ça kana ngala. Po wera sona pesa ko pouvoir. Mais le logo mana kede. Peut aussi la loi silicoti. Tikita ça vous déjà aussi là. Nga bako so boyela bolumbu mutu na ebiso za ko si là. C'est le ba mekakate. Sozo sandule aussi mbate paiement. Makambo na solo banayo o na solo banayo ba Blaise Zola diplomate. Non tel diplomate a dit makambo tu na solo ba. Ba jile bo mwanza papa na filo na Israël soko di kondo. Kuminta ngwaye di makambo na solo ba mwana kitambo solo. On se comprend nga ko sakati. On se comprend. C'est le logo zo sale bongo ezani ko si là. On se comprend. Vous allez na aigle, ulunguna aigle. On se comprend. Vous n'avez pas moi na ngi. Pas d'idée la coste. Aye pas moi na muki ngi moi na ngombe. Moi na ngi aye pas moi na ngi ga muki. Alungu pas moi na muki ngi ake supa ya. Pas na fuama. Mikolo so botali bien ayembi na mfuama. Donc ye alukaka soki aluki makambo. Foza na batakoko ya kokote la ye. Donc na bunda bitumba ye mongoti. On comprend, asa faible. C'est que ezaka yete c'est que ba tu peux ba lukela ra ba makambo po to uta comme on album o nani nani ndeko nani abwakela kai na baloyembo nani oyo nani au takapa ya wera o abeta ba rumba boy nani kabose auta ko bwakela yepe ba jeto na album na ye quand même yepe azape mutu mais solo gomoko tant nous sommes que c'est là sur le cas ba makambo so comprendre kabosa muninga c'est le hôtel
Kabosa non via Céléo. Donc Céléo, elle a fait du respect. Elle a fait du respect. Na portugais. Elle a fait du respect. Elle a fait le respect. Non, elle a fait du respect. On se comprend donc, Aza impoli. Ba portugais ba comprendre. Yango moni na bisolo ko moko ngalinga ba impolite. Ngana za impolite nga mama na nga boyela bokoso. Akolisanga na ki impolite se. Yango moni ngana linga ba impolite na linga ba tetite. Tellement bana ona baza ba impoli, baza ba teti. Nanga bolumbu e simbate. Mais na maison mère nani c'est le hasard ka bongo te ya komi boye ndenge ni. Mais na lobi na yo boye. C'est le aya maison mère. Aya na nsota président na biso ya Rwanda Kagame. Bato bandaka c'est Kagame mais ayo ça teste pas wera à l'époque. C'est le aya na nsota président Kagame à Rwanda. Akoma pita bodo soki wera te. On se comprend. Mais à l'époque aboya ka pe wera. Akoma ko misongisa mais côté les jeux baby sata misongisi mutatika na ona mute na mutema on se comprend donc c'est le ton a yé maison mère pena bo premier test na yé batu ba pakati Gagama ye oh Gagama ye Gagama uti Rwanda ye oh bata bo c'est le ayaka ne longa président Rwanda Kagame bakasa kutu leki na ye mtalandi Kagame mais le longo mapita boto akoma oloba pe akoma bourgeois tozongi selo ba image ya selo keba peka boye lelo o bokoso wana ko loba mingi oza lokola Kagame tango ayaki sika yope tango mikie ko ya o koma peka boye za bandaka boye o menga siko no sa lelo so le kana émission ya papa talon lelo oyo mais oza boye lobby talon e koma makamsu papa talon nga sikoyo problème na ngesa na bakti sezani kosalenga kosalempoli kozala teti ngana wanga te parce que non boya mutute non zengra pas mutute non finga mutute na bisa wona ina bango te baza bande ko na ba congolais mais na so ina ba qualité o ya mabe baza na kati na bango déjà kozana ingratitude et ça condamnable même na miso nzambe osoko pa kozala teti kozala impoli babilo ko na tuna miso nzambe zama mabe biloko na telemela yango yango na batulokola bana wana ba Céléo bana wana ba Ferré, ce sont des ingrats et puis ce sont des bestioles, ce sont des sapernipopettes, ce sont des imbombables bana wana mikemi zo mona wana on se comprend si Céléo ala ki ingratitude pas ya fali lelo kanga mapa na mwana wana mukie basala association na mwana na mukie na ebite so ba oyeli ni mwana na wanga na ngenge na ebite so basali association so ba bebani ponani. Na on n'est pas la costa, on n'a pas la costa. Faut y c'est bébé ni peine. On est bâché na y. Bon monte gabande pas aigle et pas moi na suka nga ki soupa la costa. On comprend. On est bâché na y. Akoko obunda bitumba e mokote. On se comprend. Asali featuring na aigle, asali na moi na fere. Ayo sa na didi la costa vraiment. Donc c'est le na promettre yo ngam na ebisi yo. Kala mingi te o sa featuring na Chaka Congo. So Chaka Congo te mbuta mashakado. So mbuta mashakado te lita bembo. Au niveau no yango wana on comprend so il peut lita bembo te okeluka bata kala wana trio Jesse voilà émission la mise comme la souka la carte émission pour na moni bokoso ana problème na Céléo donc ngana okata la émission bokoso ngana kati na émission profiter ko pesa bambote pour na moni ke so dobito lala wa donc c'est que mabemo ko esa liboso na boyina memangam pardon bolimbisa ngana kati yango na ndenga mabete. Profiter au pesa bamoko bambote poli to komi ko kende donc la moni M23 fui ekokita na pesi mbote pa Platini Kimbeti Soleil na London mona tante nanga Esther Manzaya na London na pesi bino mbote na pesi Aris Kimbeti mbote na pesi papa Robert Mamengi idéologie papa Robert Mamengi na pesi mama Matimbilia la fleur de Londres fleur de Londres na mona $500 donc ça lenga bien mama nanga nanga rêvé c'était na moni na rêvé ça on va pombonga les gars belé mingi na soaki mama den bula dans la France na bosanité papa Cardozo Antonio na France na bosanité mama nanga nono ba diamant mama abana mindele mama abana mindele mutu azaka na Belgique ou katani soka bimisika 3 bana mindele lumière na pesi mote na Mimi Chivundu Mimi Chivundu motema ya Michael Ilonga prince ya banga moyo na pesi gloria bombeke la brine mbote
napesi Irbe Malenga, napesi vie nanga Blanchard Mosaka, idéologie. Napesi Sankara de Kutambote. Napesi Sankara de Kutambote. Yeba kena osenga pardon pa wera memeli sivima patakado. Napesi Sankara de Kutambote. Boko yokana. Te kolanda manga te wana système de jeu. Wana ba base napesi Sankara de Kutambote, napesi Irbe Malenga Mbote. Voilà, merci beaucoup. Napesi mbote na batu nyonso bozolanda biso, napesi mbote pa ya maman Matimbilia Fleur de Londres, motema papa José Bantina Lubangusu. Pourquoi pas nazomona maman nono ba diamant mwasa pembe, maman ya bana mindele na kati ya Belgique wana na bosani pete nazomona papa Robert Mamengi, papa Robert Mamengi, bambote na place au Landa biso, maman Diane Boula na kata France, papa Cardozo na kata France, bambote na yo, na bosanité, fashion, na makanza wana changer munene, mutasanja mbongo ya Ukraine. Donc fashion na PC mbote, vous en a besoin au mbongo ya Ukraine, kuna bazoli yango te yaka na ngopana ye, akolia. Donc à changer en pardon donc nasi ma caméra nazomona les facilitateurs donc la bonne sanité les facilitateurs merci monsieur Sili dans la grève on a dit même donc Dieu merci bambote na place aux la biso Dieu merci nguba bambote na yo bambote pe na babonné na biso nyonso donc s'abonner so ki libanga te la nanga na privé c'est que na aussi ma mirte benganga to solo la papa talon service womo venanga service womo ya yo service womo au solo la te na boaka e donc merci beaucoup to bengani merci et monsieur Sili